Barbine Mongondi, Louis Delifeta, la rapidité de la presse. Merci na balani biso ya Lumière Efra TV officiel avec Barbine Mongondi, la capucheuse de la presse. Moi la soyez la radio ba avoir information. Merci monde vous continuer ko s'abonner vraiment la Lumière Efra TV officiel. Nga personnellement ezo sala nga bien. Na yebi ke bolinga nga pe na linga rabino mingi kaka ndenge to solo la po boyebi ke tanga na ya vraiment na la rabino ba information. Ba information ezalaka vraiment sûr et puis biso vraiment to appareils pour na koya ko mimila biso balani na biso ba vraie information o eko sala bango vraiment bien. Le vraiment to kaka na actualité Merci à mon sponsor officiel Papa Ephraim Abedika Sembe. Merci à maman Mireille Koussonika. Merci à Bob Moutomboti Bola Papa na Bradley. Merci à Jonathan Mongoni mon grand frère chéri. Merci vraiment na ebike boza ebele kolanda biso. Le vraiment toza kaka na actualité na ozo le kana mboka na biso Congo vraiment ezo sala soni. To na ngamba ba artiste. Le vraiment to na ngamba ba artiste to mekalo un peu kosolola. Ozo le ka vraiment na ba etando na biso ozo le ka partout dans le monde entier. To ebité. Pourquoi kaka biso ba comédien to lingana te photo boma na biso na biso. Teboy sangana bino bato bolanda nga ba abonné na biso ya Lumière Efra TV officiel et puis bato nos bolanda biso bo s'abonner te me bolanda biso kaka bo pousa na bo tia ba kiti to sola na te bo tia ba kiti no to sola bo vandi pena bo vandi botiki no mam tu bo sala to sola no ngana bino. Pourquoi biso ba congolais to lingana te bato ba libanda ba lo ba congolais ba lingana te biso mo su to lo ba su ba congolais ba lingana te. Tout le monde artiste na biso bon to ebité ba papa na biso oyo ba bandaka théâtre liboso ba artiste na biso pena ya solo no ba bandaka théâtre liboso o ba na Congo ba sala ba fierté à Congo et les lonza ba sala bango ngolo ba se retrouver na mikili ya poto ba se retrouver de partout au bazali. Pourquoi to ka ba biloko ezo bimaka te na ba artiste na biso ya lelo na lobby oyo? Pourquoi Baptiste na biso ya Congo kaka bino moko zigolo bana mibali ba zigolo basala eloko te ba pede makasi liko nango bana basi ba lesbienne ba ndumba makasi liko nango to ebité ba biloko na tout temps biso to ya koloba ngo personnellement et ça la soni yebisanga na kana die merci maemba to tambola kana e cameraman nanga to yunga na kana e to kinda kana e boto zonga kana e boy so ka beteli ya msu digili so nanga déjà boya te te digi pena oboya te olobage oui tant Dieu merci à Betty li solo c'est que Barbine pena sala yango sala yango donc em soupe Dieu merci à Rose Pelsane pe ka mu no mais déjà ozongo ya solo parce que te azala rapena na yi tant Betty de loko na c'est que ndige salami c'est que pena Barbine sala yango Dieu merci ata baksi ba mungwa mais asala yango quand même tomoni awa tozana artiste na biso la duchesse ayaki auti poto aye a préféré à sélectionner bateau ya Monique à cause jouer na bon film et puis à jouer na film et les acteurs et puis film ils allaient vraiment bien et du coup to lali to lamuki akeso clasher les sous bango susu yebsanga ya so ki ba tieli au micro ozana na mambo lobate ovai na yo te ovai na o ata Bastien bako ya allo Bastien bonjour na zapsana ya mbona émission nanga to lobela ni to lobela boyebo te nana tama mbona te et saloni ke koleka na TV ozangi mamba koloba ba n'importe quoi pona baninga na yo oyo basungi yo na film oyo koteka ozwela mbongo o basungi yo na cop no makasi liko na nyoso ondimi okitsa bandeko na yo ondimi ofingisa bandeko na yo ondimi lelo batutu bayebake toyebi déjà ba identité na bino de ebeba toyebi ke ba artiste ba ndumba toyebi ke ba comédien ba ndumba toyebi ke ba journaliste ba ndumba toyebi ke ba chronique ba chroniqueur tio bo bamba biso tondima liko nango ba ndumba toyebi mais moto yo approchanga te peut-être encore raisonner mais moto approcher a comprendre que non Barbie n'a rien arrangé wana te surtout éducation estonaka na mutu nanga tant na tel famille mongondi bat éducation makasi liko na bata logique makasi na ko sa bêtise te so na sali bêtise directement na fingisi famille nanga parce que yebsanga famille nanga famille logique makasi bongo famille ba ntelo famille bato mito esala oye na télévision simi micro Barbie nozangi likambo lobo bandelo baka ba n'importe quoi pona baninga yebsanga ata bino bofinga bofinga moko te to bofinga de Barbine Mongondi wana da ofingi da famille na mobimba
Otalité ba juriste ba na famille wana, otalité ke bato malonga ba député ba na famille wana, otalité bato ba na famille wana ofingi mba moko. Ozomona tozoya mema soni na télévision. Ozona likambo loba te vanda. Lelo koloba ke ndenge ba artiste ba ya kubakenda ba tournage bongo so ba silisi tournage mutu na mutakangi kaiba mwasi ya muninga mutu na mutu bozwani de boke bo futi hotel bo salima na bino et tout bokei. Pourquoi? Tant ozolo ba bongo ebiti ke yo poza na kati. Te yo po na kati. Yo pe wana kati makasi liko na ngo mingi yo po na kati. Tant ozo finga baninga tant otaka musapi boye yebaka o ezongaka. Oyo. Omoni oyo ezonga. Tant ozwi kito vandi ba tele o micro ozangi likambo oloba obanjo oloba noka oyo yela ona mutu tala omoni yo moko ovandi olalo la muke bi te na tapaki ya kote. Siki nazonga mbangu avant mabeya. Po bango nde basala po lia po za la bien po na cop na yo bango basungaki yo uti poto ye baninga basungi yo na cop na yo osali musala na bien na si film ane ezala wow parce que ozwi bato malonga bata solo. Au travail pendant la bataille malonga bata solo na yebi ke film na ezakito ko makasi mingi liko na ngo meilleur au tapé à côté. Fallait pas ato yebi ke bandeko na yo ba osala ngo yo ko loba te lelo sel c'est lelo sala. Lelo sale c'est là on va famille. Yusko sali ngote osali ngote sko po nini eloni esala ki okasi ozwa micro batiela o micro o banda loba ke non na ebisa bino moni baba artiste ane so bomona bazwa na kadedo zo mona mwana moko ya 20 21 ans mwana 26 ans o mama mama 40 ans 45 ans est-ce que ça qui important yela biso na télévision to ça ngo ndeti tendeti biso pe to vandi boto ba ke moi moko ya 26 ans mena mama moko 40 ans mena mama 50 ans est-ce que biso to ana pour na biso to kana pour ça ba artiste mboka na biso bosa la fierté ya mboka botombola ka bendele ya mboka boyela ka biso ba vraie information boyela ka biso ba film malonga boyela ka biso ba histoire vraie oyo ko sala biso bien to ngana vandi Nathalie na comprendre que et place au balobeli nga fona changer bino nde ba éduquer bino nde bozo éduquer masse bino nde bozo éduquer masse tant bosala nyonso wana oye na TV olobi bango eza na nzela te o ezangi mutu na makolo te ebike sala mara yo pe mama kalunga crachela ki yo po na Angola pe yo mo e mambo sala ka bozwa o futa biye yo moko yebi oyo sala na Angola oyebi osana ngo buzoba makaso sana ngo ya po ozwa ka na Angola po ozwa ka mbongo o futa biye ozonga ki oyebi o sala. Parce que pourquoi koleka na TV ko kitisa baninga tina niveau wana o assure ata pardon sengi bon sengi na pardon mais to bo sanité oye na la TV o sengi pardon o kokaki koloba bongo te olobi mabe makasi yo moko vandi o raisonner ba propos na yo olobi mabe pena makasi yango sengi ba artiste ba limbisa yo est-ce que bango nyonso nde ba ko limbisa nde likambo eza wana na yo présenter ba esquisse na ngai pa ba collègue na ngai nyonso tout il y a théâtre il y a basi il y a mibali bao baza na poto bao baza na Afrique bao baza précisément na Congo bao baza ki choqué na likambango ba mona que non ils ont reflété l'image de la duchesse de Mike. Bon, l'émission Babi, non, ils ne pouvaient pas dire ça. C'est vrai qu'il y a certains propos, il y a certains sujets avant d'aborder ça. Il faut bien réfléchir. Alors moi, je n'avais pas réfléchi. C'est juste parce qu'à ce moment-là, j'étais pas sage. Avec beaucoup d'humilité, avec beaucoup de reconnaissance, il y a travail à bateau Bassali pendant des années. Dans le monde à art, je viens vous présenter mes esquisses sincères. Oza surprenant de sengi pardon na mbangu bango pe ba limbisi wa sur na linga ko mingi la duchesse to lo bate pona osalo so ependeni to lo bate pona manquement to lo bate pona nini te to linga kayo to mona ki awa to zaki na nani oyo nani Ans Luzolo azalaki awa azaki na baninga ekiti e mati et puis na maman matanga maman sako pe azalaki ensemble. Et du coup, Mike la duchesse, nani oyo. Ans Luzolo, oui, Ans, à quel poto. Bacheli micro, abanjolo banae. Artiste, bo écoute, na matanga, bazolela, bacheli snap, bazolela, zo filmer, bazolela, tout ça là. Est-ce que ça qui est important? Bien, bande qu'on a un téléphone.
Allo yaya eloko lekaki yana nga sepeli nango te talaka bino ata bwana ba chaîne na bino faut benga ba cameraman ba filma bino mamba boye sopi biso il fallait pas esalama tout ça aza mutu ke yebisa pe kingandi na kingandi po na ba numéro na bango te mais eloko wana esa fo esopa biso na nenga kati na nenga chambre mais yo oye no pena ko ofandi pe ba tiele au micro pona koloba ke ba artiste baza bata soni ba artiste ba fingisa biso mutazo lela osala snap mutolela o filmer mutolela nyoso na po ba luka ba vie na ba chaîne na bango c'est important c'est important président 11 Luzolo c'est important ozaki mieux placé au benga bandeko non parce que oyebi ozai na bango awa batu tout on otanga ba kombo na bango na plateau ozai na bango et puis on a ba numéro na bango je suis sûr ozana ba numéro na bango benga bango bo solo là et tant que famille que elo mo salama ebo sepel nango te mais tellement ozaki likolo ozongi na poto okaki obenga bona téléphone ya bosali mabe place wana pena na sepel nango te comment bokolela mère icône mboka na biso makasi bongo lo maman sako bolela mais bozui ba téléphone bozo filmer est-ce que bokozwa mutu moko te botie wana mutu na filmer bino bokozwa mutu moko te pena botie wana ke yo ozwa téléphone snap osala ozolela okende osala snap yebisa ngai okako yebisa bandeko na chambre ça bien ke oyela biso ngo na télé boye. Pourquoi ka bino mibale wana bino bato bosala pe fierté mboka na to pesa pe exemple na bino to pesa pe exemple na bino mambo bosala to pesa exemple na bino neti ba président la duchesse neti président Hans Luzolo mais ce que bino nde boya ko tambika bandeko na bino na ba etando pourquoi koina na ka bino koboka na bambasu ka bino koboka na maladi ka bino tout ça pourquoi bosa so fierté mboka da te bino mo monte ke bosa so fierté mboka te bosa so fierté mboka te il y avait des gens au ba yimaki na émission ya Hans Luzolo président Hans Luzolo j'étais sali il y avait des gens au ba yimaki to yesu na président la duchesse o to pesa avec exemple tant to mona rakingandi da kingani bo ba bima ba imitande ye po yende makambo ye mutayaka pena yende pandanzila yenda fungula kanzela po baana tubaleka pour ne pas citer le nom de gens bango nde pena baya bapandanzila yende mutafongola pena baana nyoso tout balanzi babimi et puis lelo pe ba opela na nde na bango pourquoi poko tikala kaka na ba valeur wana o batu ba pesa rayo soto ba dénigrer yo boy tango dénigrer pe baninga no boy bango pe kuna ko ape balinga te boyela lela bango pe bandi ko takio na ndenge na bango bandi ko bimisa o esengelite lelo nzamba sala ngolu ye pe waka na ba vie wana. À l'époque, il y a un gigolo. À l'époque, il y a un pelaka te opposé na sima basi. À l'époque, il y a un bande kono bando travailler na bango akina mwasi moko bo epe o azaki wana pe bando bimana ye. O changer pe basi. Hein? O changer pe basi. Mais mutaye akala ngona télévision azate. Le nzamba sali ngolu obali ozu mwasi na yo na bana na yo. Bovandi poto ke musika te moi no posane na ndako pa jeune fite a mama mobimba aza mama mobimba za pe jeune fite sangai po zoloba moi na 26 ans ob mala mama 50 ans moi na 26 ans bana ba 21 ans ob mala mama ba 50 ans ba 55 ans ba 45 ans yo pe moi soane na ndako aza pe mama mobimba malgré aza muta théâtre te maza mama mobimba te mama mobimba makasi mama mobimba sko yebisanga yo na mama na bo age moko bosage monte mais il a pas goût na yo ya ba sentiment na yo au préféré bon na na maman o na nyata no frère siko yango le fole kana TV o loba marambo nyoso lobi wana à l'époque yo pa na sima basi à l'époque yo pe basi bazwa pe ba encadrer yo à l'époque tant bozaka pe na baninga wana bondo ko bima na ka bino na bino tout le monde va faire 12 awa abana na mwasi na théâtre na théâtre balana moi c'était bien na théâtre il y a des gens oh balingana na ndenga solo ba balana pe libale zakate to kutana na die merci na barbine bosoli lelo lo bimamo bo balani te faut bozwa temps die merci ye banganga na ye baye to zwa temps déjà ye banganga na ye baye to zwa temps ba tutu ba pierrette ba ye banganga na ye babango ozomona
nde libala ezala mabongo libala ezala te kolala olamuki boye tokutani mama tellement na ligne makasi mingi likolo na koleka nayemba po ni komemisa baninga nkolo na makasi boye aya toyebi ke nango bongo toko boya yango te yaka bongo bolingo fo bolingana nanu mais soki ekomi nde ya olingi oyo nde eza mabe mais eza ndaku na bino mutu alalaka wana te oyeba place etangaka te mais yo sikoyo yo moko penako ozwi mopaya obendi paka otieti na ndako oyebisi omoni awa ndako na biso etangaka soki ambula ebeti mpona koso te ezelaka ambula ebeta pa nzambe mpe alalaka te likolo mpe eyindi mbula mpe ebeti omutu omoni nde nayebisaki yo pourquoi omoni nayebisaki yo ndako na biso etangela awa omoni ke etangi pourquoi koyela biso mambo na tv toza na posa nango te biso mpe toza na posa nango te ere oyo ndeti mpe na ere oyo biso toza na posa na yango te so oza na problème na baninga na yo wana bacompte à rendre mpo omoni ke moninga mosusu wana ye aza mwana moke abimi kaka lelo aosala mambo minene koleka bato babima liboso na ye esali yo siko mwa keto mwa eloo mwa boye mpo ya na tv odenigre baninga tosala en plein tournage so ezalaki ke yo ozalaki na mbongo te mais motu wana apréféré azwa kar na ye atia baartiste na kati bakende balia bamela dépense mpo na bango yo siko esali yo bien te batieli yo micro obandi oloba oyo nyonso eyeli yo pourquoi nalinga na ngai yo meloko wana pene osali obeti ya kote toyebi dake bwaka bandumba toyebi dake oyo bozalaka toyebi eyebana yo mpe ntongo ozali na monde wana na obali te oyaki mpe kaka ndumba ozalaka na mwasi moko to banda ovivre ne mwasi moko ozovivre na ye tititititi ye wana obali ye te obanda ochange olingi oyo esimbi te ti lelo nzambe asungi oke poto obali mama nao obali mwasi nao aza mama mobimba mama mokolo bofai na bino ti siko foye na tv vo dénigre baninga te télévision eza place osala bacompte à rendre te ngai yaka mutu moko ayebisaka ke yaya télévision eza place akoya kosala bacompte à rendre te yaya oza na problème na mutu benga ye loba na ye so esengi bokutana bosolola bosisongo bino mbale eza important te oyela biso ngo na télévision te tomona ande ona biso sila na irsil peshang ezaka ekitaki mataki likolo nango suka nango papa basila akufi irsil aye na matanga tomone ba polémique elekaki irsil ayaki te mais irsil ayaki matanga et dès le premier jour papa basila atiaki mutu na se irsil alala na sila dès le premier jour tina suka masolo azala wana mais il y avait des gens au bandé kosala ba polémique te ayaki te aza mabe alinga mamsi te boye tout ça là malgré ba polémique bato ba oloba ya zaika bouche be atikali oloba te bayebi ndenge bazalaka baza bato moko mpe so isila beti boye mokili eninga na makasi mpo bayebani pena bayebani ntina ti bayebani makasi te bayebani pourquoi mpo bakoleka na tv mpe baloba peke ngai ndeti sila wana pena ndeti nga pena sila wana pena ndeti nga pena sila koloba na nga boye ndeti nga pena sila koloba na nga boye omona mais ce que osila malgré baproblème na bango sila na kwa na ye ici pe na kwa na ye sila na kwa na ye ici na kwa na ye si prise basali bino na matanga mbala moko bomoni bango mibale mbala moko mpona olakisa bino ke bino bato boya botia bikoma boza eloko te makasi likolo nango ata bino bomi baporte parole ya sila baporte parole ya irsil ata bino mutu bomi baporte parole na bango bosa elo te po bango basolaka na WhatsApp basolaka babenganaka bakutanaka so eza kokutana ya chaque jour te ndenge ezalaki parce que toya bato tokokola toesika moko tokokola mikolo tozokola ekoma na temps moko ke nga sikola komi na baresponsabilité na nga ezopesa nga temps te mpona bima nake emona Laetitia epesa nga temps te mpona bima nake emona Lionel epesa nga temps te mpona bima mpona ke oluka Enis mais tosolaka néanmoins yaya nde bo mikolo pena mikolo ba journée na biso za saturé makasi donc trop de problèmes mais tokomona na ndenge nini bien santé ya bien tomona ata mokomo esa biso bien tomona na bakamara na ngai omona
Ce que temps exacté mon pour benga ni c'est ce que toko kutana te na poso mona kama na ngai ote barbine lelo no sa elo mon boy no zwa tante c'est normal ngalo s'occuper na mam na ngai pas s'occuper na mam na changer na ngolo te mais néanmoins to komanaka to benganaka to sololaka to sola makasi mingi liko nango. Mais bateau bazoya kotia bikoma na mamba sila na isil botika na soni parce que bango bayebi place bauta bayebi pena place bauta ki camarade bo mona no bayemba ka eleki na bondeko wana sko eza sila na isil wala ba ombriye biso ka mitu pamba sko bino bateau bo amayele te o bozoya na ndika boya na sete birin bo beta ngo makasi bo marteler que sila na isil ba ko yoka na te lo banza bandela mokili botika na soni etikali mikolo otanga omoni etikali pena mikolo kotanga totangi pena 1 2 3 4 tina 7 ko etikali pena mikolo otanga botika na soni botika bango bayebi place bauta et puis bayebi o ba osala et puis baza consciente na na bango ba osala botika bango basala mam na bango obino bakoma ba porte parole boye ondo boye banda loba si la na esindi ezana ba tikala ko sola te biso to boy même ça sol ça été so beto boy blaka sol ça epetete bango ba place bauta et puis mambo ça bango ba yebi e ba mambo ça so bino tellement bolinga distraction makasi nde bokoti na distraction botika pe kana distraction et puis jour bango pena ba vanda bango mibale basali pena nde bazala wana basali moloko na bango babeti mwa tour na restaurant et tout basali snap nde pesa bo bela mitu bo craquer bobela pe mitu bo craquer bo bato yo batiki biso na yoyi batiki biso na yoyi te bino nde bolingo tika bongo sko to yeba pete to okende pe wapi te boyebisa biso nanu na yebi te bo okende to kende wapi. Dieu merci maemba matanga ya maman Sako ça déjà un mois déjà to yebi te sko 1 mois to ça déjà 1 mois to yebi te 1 mois yango to sali yango pona nini te 1 mois pe to sali yango pona nini to ke de 1 mois na so total liberté 1 mois na ba 5 jours 4 jours boy to ke 1 mois pourquoi to ebite mbongo ya okunda nde zangi mbonga libulu mbongo sela mamde ezanga to ndeni parce que to yoka ide mamo liva tinde de $20,000 wana kuto zali kambo bomba na te mututu ayoki te mututu ayebi yango ke mama Olive Lembe atindaki $20,000 po bakunda maman Sako eza obomba na te sai asombaki libulu sai asombaki cercueil gouvernement epesi libulu gouvernement epesi cercueil gouvernement epesi bilamba ba olaita maman Sako sko yebisanga eloni nezozanga po boke kozwa nzoto amowei bo mema yango kendo pema ke botike na malili onyokole bwani te boye biso no boye balandi na biso bo benda no pena bakiti bo vanda na pena boyoka na pena bo tuna ngana no de la presse ba vanta maman Sako na morgue pona nini ti sikoyo boye bisa no bo vante poani bonika bo kongola ba mbongo batutu wana ba yela bino ba mbongo ba enveloppe boaka borobomana omoni ba enveloppe wana borobomana famille oza comme conseil omoni ba enveloppe wana boya nango et puis muto osimba ba enveloppe wana ya bakaki wana ezoya yeba ke après kokunda matanga so li bien te bobomana mbongo no bapesa bino bo calculer de ya ndako bato place to lela mowei eno ndako na ete e ndako bando futela kala longwa sko tellement sangweye awumelaka wana mingi bato bakomelaka wana pona matanga et puis mukolo nango akana poto lokwa mutu pe na kote na ndako wana te ndi babe balela maman Sako wana sko tambo lele wana boye bakena fin du mois bokangisa ba mbongo bo ça déjà 1 mois na ba semaine c'est bo futa déjà mbongo ya 1 mois ya ndako bato pesa bo lela mowei ya ofelete teza ofelete bo futa ete bo futa eza ofelete bo futa da bo bongisa da muto yo simba mbongo matanga yebaka ke soko sololi bien te après matanga marambo ezala ko bengana ba artiste eza un problème te maman Sako aki na bandeko na ye o ataki na bona théâtre bando lia na bango bando olala na bango bando osana bango mamunyoso
c'est la famille. Ana famille biologique nae, ana famille artistique nae. Donc peu importe nde bo sala ko benga ba jipa ba soda ya ko panzaka batu bino moko famille bo benga. Bo ya panza bango to ana posa na bango te ba kende. Oh, nde nini ba olela ndeko na bango? Bo le moment soko azaki icône na mboka na biso, soko azaki ti lelo a to pesi 2 ans akokisi 50 ans. Sko ebsangai, to sa ngono ndeni. Tout ça on dit ni petit bobenga ba soda bobenga ba jeep et ya ebenga na batu ba artiste ba ki ma pena mbangu jeep eye ba ke ba kutina bandaka batu tout o kuna zoki na loboko o kuna katani na lokolo o kuna salibo. Pourquoi tout ça? Pourquoi ba yebi ke maman li va payer $20,000 ba artiste ba chango misu mais baza pe na posa na ngote te ba pe na posa na ngote ba artiste ba ya ndeko lela maman sako ba ya na bango pona $20,000 ba pesa ki te ba na te. Bon donc c'est la pose ça nini bon ali boulou na pesa ki. Bon donc c'est la SRK na pesa ki parce que gouvernement pesa nyonso. Et puis si SRK et puis si les boulou et puis si bilamba ba la tel ko na ngo pesa enveloppe akaki. Parce que to sende ni tombo kanga bon a SRK, bon a deli boulou. Bon donc c'est bon hein. Amona ekaki mama na biso to zali na bien to vandaki na ya za ikona mbonga na biso sala pe fierita mbonga na biso etake ngai président ba comédien na ndenge na ye patron ba comédien na ndenge na ye abike no pona honorer mama na biso to ali na ye si akei yangoyo libulu yangoyo bokunda mama nikolo ngope ba groupe o mama zalaki nango ba s'organiser enveloppe pe zalisko bino bolingi te sa ndeti ndeni 1 mois o te place za pa o sepe na bino te. Oh, yo que si tu bossa bongo kotambola na ba bureau ko zwaka ba mbongo e komi papa masumu kotoyo na papa masumu kotoyo na nina saka Congo ezo simba te poni pona mamba mbongo te ezango poam te eleka omoni mambo du to lobela eleka lango ngana zo sirebino eleka to pesa ka mikolo matanga ekundama eleka et puis famille bo mona suba artiste na bandako na bino te parce que tango bazo ya ba ya pona okabola mawa nande ko na bango oya zaki mama na bango leki na bango oya zaki so azana bana 20 ans azongi mwana 20 ans so azana ba mama 50 ans azongi mama 50 ans so avena bana ata muto lelo artiste lelo olinyo jouer na e o jouer na et puis a aider yo o koma ti place olinga ko koma au sungayo et puis ataka gentil so ko do jouer na ye au top na à l'aise atambala libo so jouer na ye atwa na force ma ozong sao yango sko na ba valeur wana yango ba ni ba valoriser maman et ça là est bien maman so kwa kufi aboti te azan lopangu te likolo nango ba lele na lopangu ya niongo la suka nango afu bo bongsa mbonga ndako fo bo futa omona na suka na ngafu bonza mbonga ndako bo futa atiki mwana te atiki lopangu te atiki elo atiki ka bilamba mama soko atiki ka bilamba artiste mbonga na biso so a en vie to pesi 2 ans akoksi 50 ans de carrière yeb sangai te bo yeb sangai tant to sa mam su photo yebaka ba artiste so bazoya na famille ya maman sako ba artiste so ki bazoya ko boto mona ki bamsu baleka na télévision awa oh bazoya kutu ko lala te ba ya na bango mena masanga yango ba ya te to kokunda ya na biso to kokunda leki na biso eza na sens te sko place non place bo lela mo wei ana mukie alors ma panga ba tinela bandal ana mukie place bo lela artiste ya mukie sko ba place so il faut ba to ba vanda libanda nyonso wana e aba donc couloir wana tout e aba bar na baba yefsa mutoko linga pesi o kit ne o vanda o sombi eloko te nini to vandika sko so melano siketo mela masanga vas-y mela guna yo mais essentiel o vandi na kit ya bato sombi eloko oko vando felete L'artiste ba ekolela te bazolala te eza ba mama linga wana ba mama ni mama kotanga akomba ba na télévision na buzo ba yo ku noza no ono muta théâtre ba banda uzo na théâtre pona mama Sako leo mama Sako ala te wa sipe ba uzo na mambu tu yo sali et puis ba voice wana to ebimagi yo pe mungongo no na kati na ba voice o finga ba papa masumu ba papa elombe tout ça nyonso ba voice o yo sali muto sali ki enregistrement a panja ki angu voix na yo pe et se retrouver na kati mama tant maman ça kufia est-ce que yo pe na ba ba téléphone ba bengi yo allo ya ko jouer tableau mo eza ozibe moi 200 ozibe moi $30 moi $50 wasi
ozwa te po ba artiste ba finele au bouton ba artiste ba finele au bouton na oyo sali yo kutu rako kote la bango za na ngambu na bango ba sengi mbongo te ba valeur famille elinga pesa famille artistique ya mama Sako il fallait utano epana o te ona baba famille te yo ndo ngo peksa mais yo bona yo ko tinda bo benga na bango kwani po ba yo ka songa $20,000 ba yo tia misu baza posa na ngote bana posa ka balela mama na bango balela ya na bango balela leki na bango esili ezaka balela mama na bango balela ya na bango esili et puis si ba kuna matanga ba ozalaka su ba ko yaka te ba yo na bango te ba yo sani te ba yo sani bo efsa no ba yo sani bino bato bo vanzi bo olanda ngai bino bato na biso bino bozwa bakiti balandi na biso ata yo kute mission na katikati so na kiti benda na vanda na te zo kiti ba benda na vanda oyo ka pa mambo bien yebsanga après matanga nde boki okunda est-ce que oasi bokuta na susu bokuta na sute pe bokuta na nzimite na nzimite bokuta na mais yo siko ozaki artiste o bande ko pesa valeur pour na kombo ya mama Sako yebaka ke pour na kombo ya mama Sako yebaka ke ozwaka sous valeur wana te ozwaka ngote te ozwaka ngote ozwa ngote to yebite to lela to lamuki oh samedi oyo bato ba su panique samedi to yebite mutango tala bino bo mo sakana biso te bo mo sakana biso bo pesa biso musala makasi bo sa ba réunion na bino mutu mo alela lamuki na asali message na abuaki na internet bato ba su vertige matangi ebi malobi oh toko malobi yango matangi yana ngote malango lobi te tolali tolamuki bato mo bazana morgue kuna Dieu merci bongama bato mo bana morgue matanga mama Sako malelo biso na panique to kende boyo ba pesa na wana programme tesko bo sakana biso te bo sakana biso po nini bo sakana biso te Dieu merci mo te bo sakana biso po lelo balamuki babimisi nani babimisi nini programme olelo lamuki bo tangi oh matanga mama Sako tout ça allô Dieu merci matanga malobi bonga maka tout ça là matanga bimi na ngote bo sala on de 3 fois et puis muto sa bongo so découvrir yo to de omoni to yelo amoni na vandeli wa to yelo pena to de mareo liko na ngo mingi yo mtu so kosa kabisa ko betsa biso mutema ke matanga masoko malobi to ebite bango bande ko bazo zela nini po babimisa matanga po tout eza de awana loko bomo balele balobaki ke to lela ka papa wemba te mama Sako foto lela bolele ndeni po yatikine mwana te bolele ndeni mama Sako atiki mwana te ye moko pe mission na suka utaki osala lobi gouvernement bo pesa ngambongo nanga na lia yango ba famille na biso lelo bakoma oboma biso po ba lia ka likola mitu na biso ya ona sengi bo pesa mbongo na ngana milela vana kufa alo baki yango aucho lo bango pas même 3 mois pas même 2 mois tebite digi record ce que kozong sa biso non na régime ke bato batala kaka mama Sako loka lobaki ke ba gouvernement bo pesa ngambongo na ngana lia tango na bomoi po ba famille na biso ba koma boma biso po ba lia na sima na biso alobaki ngo ye moko ngam na inventango te cameraman nga zong sanga na régie moi muke wana ka balandi nga batala ndenge mama Sako ye moko bande ya ko tato la ba pesa mbongo na ya lia po ya mutoki na ya musana mingi makasi liko nango adai na posa alia mbongo na ye $20,000 wana so akenda ata na babumbu kota ba makala kuna kisenso alingazo ape parti lopangu na ye mune $20,000 mama pesi alingazo longo pe na ndangwa lopangu na ye kota ba bumbu kuna alingazo ango ete alingazwa atikeli pe na mwa mukie abongisi pe avaye na ye résidence mais ko oya senga ki ba pesa bapesa ki yango te lelo sko akufe mwende ba enveloppe ezo ya kilikili enveloppe na enveloppe ezo ya kilikili ka pona matanga mais ko ba enveloppe wana yango ya zaki na posa nango mais azu yango te sko chance pe ka nzambe pa ka malamu nzambe pe azara te nzamba malamu te nzamba malamu
cameraman nanga son sanga na régie balandi na biso batala ba famille muso ba komo lia biso ka po batikala na mambongo na biso yango na zolo ba konzi le sanga lego na za vivant ngai sako ngai le sanga lego na zo tambola po ato na kufi bango basala ke loko te bango nde bakomi ko bakomo lia mo tsiko ngai na sala ke loko na tikali ko lia loko te na zo télévision taxi yo zo le kanga kasi il y a pas de succès satisfait oh bo tsiko yoka bino mo bolandi te bolandi ninga lobi ezaki prophétie biso nde tososola ete ezaki prophétie te ezaki vraiment prophétie abi bopesanga gouvernement bopesanga mbongo na nga na lia na mela po bafamile na biso lelo bakoma koboma biso po baliaka na mitu na biso wana ye mo moto alobaki yango biso batolobi yango te toinvata yango mpe te siko awa na okutu atiki loko te atiki mwana te atiki lopangu te bato baoboma na boye bato baoyina na boye sikoyo soki atikaki lopango atikaki lopango atikaki ata mituka atikaki ata nini boye eske tongeki tozala wapi lelo te lelo tongeki tozala wae so atikaki ndeti lopango atiki mutuka likolo nango tongeki tozala wae po awa nango atiki kuta eloko te famille ezaka kipeleke se boye famille bazaka boye bazaka na basaki boye moto aye na enveloppe diu akotisi oyo aye na enveloppe diu akotisi lokoso wana ezaki lokoso omoni baplace tu bootambola ya nango programme te bapesa bino boolia mais soki boyebeye kobomba te eyaka pasi soki bosala te ke icône ya famille na biso leader ya famille na biso akufi na mbongo tu ya ye oyo tozwi na matanga tosomba ata ndambo ya lopango tofina na ta wana esala bien mais soki bokaboli yango na divagation bokobomana mbongo mowei baliaka yango pamba te omoni mbongo mowei so bolia yango na divagation bobomana yo moto osimba mbongo oyebela soko olie mbongo na buzoba ke bimisa na mbongo ya matanga olio bimisa $500 obimisi $200 300 obombi mpo na yo mpo moto amona ete nde bapesaki yango walokuta bobomana soko oyebi ke oyo alide trésor olukusaka lombo aza lider donc tant déjà une enveloppe c'est qu'enveloppe ane eza 500 te eza $1000 te ya likolo nango omoni enveloppe wana o trésor olukusa ye nango eza siko likolo nango Michel Sente Michel Nkelele ntango baotala siko Michel aye na matanga aye na $500 aye na enveloppe pardon ya kaki bayebi dake nde Didier Polo to akoti boye nde Didier Polo to akoti boye seke enveloppe oyo makambo eza na kati yo siko bayebi so bimisa enveloppe obimisa $200 bobomana obomana eya nango 200 oui eyaki nango 500 ezali 500 mais mutu wana ayebi dake mutu akamuta makambo ntongo deya apesa enveloppe akaki seke makambo eya na kati yo siko ozwi ofongoli deja olongoli part na obombi opesi bango ndambu bokobomana famille ya mama sako bokobomana yo moto ozobomba mbongo yo moto osimba baenveloppe tu ezoya yebaka yo bandeko baotelo na musika baba aigle baotelo na musika bobomana epuis bokoya nango kaka na tv omoni boyunga na tv ezaka bokiti bomati baémission kilikili bokozongela biso kaka siko ntongo bino boyoyisa biso ke moko bobokelaki mbasu mpo na mbongo ya matanga aliaki mbongo abimisi mbongo nyonso te siko biso nde place toyela bino mpena nde yango wana botika baartiste kimia balela ndeko na bango malgré tout malgré nyonso bokoloba mpo na bango aza ndeko na bango bazorendre oyo hommage ya mbala ya suka bakomonanaka te bokomisi epe Thompson banda bokangisaki ye na malili bokomisi Thompson banda bokangisaki ye na malili mwana ndambo toyebi te bozela nini mpo nyonso de esalami nyonso de epesami bozela kaka baenveloppe bonyokola moninga na ndako ya malili te bozela kaka enveloppe bonyokola na ndako ya malili epuis so bato bazongaka zongi mpena mambo bosali ya kosepela na bino te bolinga bokabwana te bokabwana mwana ndambo bovandi ye na malili à l'occasion de rien mbongo makambo tu ezalaki bokobomana malgré kombo ebungi ngai mais moi libanga elingi esaka bien bokobomana so mpena bato bazongaka mpena ko azongi alamuki atali mwana ndambo bovandi ye na morgue yaya alobaka bino bwa bandeko nanga te bolingenga te mpo so bolingenga
Attends 3 semaines bolinga bo bimisanga. Tellement bo alo koso mbongo bolinga en voulant boko kufa. To kwa bolinga gagner nyonso boko kufa. Boko kufa. Po ba noko ba hotela bino musika ba bide yake muto zo bomba mbongo. Ke mbongo 3 mapangu de ezali mbongo 3 mapangu de na ba enveloppe na tout ezo ya et puis bato ba yana ba bata minene. Ba bata minene. Sko yo soko sali kebate makambo gozala. Merci à mon sponsor officiel ndeka no Sabino famille à maman Sako comme conseil. Comme conseil botika ba artiste balela ndeko na bango balela maman na bango balela ya na bango po bo mona na sute. Bo mona na sute bokabwani te bokabuni be bokabwani. Ete bokabwani bokabwani pena. Donc pour nde bokabwana pe ka to bolongo na morgue bokiti wana mbala suka bokabwani libela bo mona te artiste moko le kana ndako na bina beti kroko ezande nini biso tozaka na mama Shaki boye tout ça là kabila nto mo fufuna lia esanga bien te boya te pour na conseil bolingana botika bango balela ndeko na bango na kimia bokabona na kimia parce que lobby to yebite lobby mutu kanza me mutayeba bango bato boboma na bango lelo pona mbongo peut-être lobby bokuta na place mo boene loko bino bosali ya kofinga ka bango ba papa responsable bosali pe réunion bozo finga ba tata lokwa ba masumu de blende wana lokwa ba papa elombe bovandi pena bofinga et puis na ba voice etamboli mokili mobimbe yoki yango c'est la honte ya Sony ya Sony eza pe ya Sony makasi. Pour un conseil, botika Baptiste balela na mambo bokabwani na mbala ya suka bokomona na rasute. Pe bango pe na ye bokomona na rate. Merci à mon sponsor officiel, Papa Ephraim Abedika Sembe. Merci à Maman Mireille Koussonika. Merci à Bob Mutomboti Bola Papa Navradley. Merci à Trésor Lukusa, Trésor Kalombo. Merci à la famille Mungondi, Papa Emery Mungondi, Maman Patience Maunda. Merci à Jonathan Mungondi, mon grand frère chéri. Merci à Rachel Mungondi. Merci à Billy Bachars Mungondi Nde Makambu. Merci à Divine Mungondi. Merci à Mons Emmanuel. Rabino Mingi Bandekonanga pour Nabike Binope. Vous allez avoir vous bino bateau continuer de s'abonner vraiment massivement dans la lumière Efra TV officielle la rananga égoïste était bateau peut-être ba monaka bateau za kana posa ba bina boire biso mais boye bine mamango tambolara boye mamango tambola po opene ya bulo na biso ya musala tant to lamka pena na tango to sogoli ma malili to che crayon to che rouge à lèvres to va na kiti to simbi micro. Et ça rappelle à boulot. Bateau peut pas dans la ville. Taxi, à côté de mutuka na yake akenda boulot. Donc biso pe o eza boulot, to liara na boulot, to lataka na boulot, to sala tout na boulot. Donc ton on boit kayo, faut comprendre que moi si yo tantino yo tanga to boire nga boy sege et amusana so nga na zong sa batuka mi bo anje ba bersi mwana et ça la bien. Mon to yo anje ba bersi mwana ndé comprendre valeur à libanga. Parce que eux ont boulot na biso tant les carabins pour na boire bino pour na lobela bino muto na posa ba lobela eloko na ye vraiment lumière Efra TV yango yo eza lobela nyonso numéro na biso eza na sie wana bo benga biso et puis to yambara suba eza chaîne pe soutenir pe ba orphelin chaîne na biso soutenir ba orphelin ba veuve ba fumeur na posa peut-être à Kabela orphelin mo eloko asa lelo mo pona orphelin numéro na biso za la wana soko bengi biso ozwa biso vraiment numéro na biso na ikanga marate eza wana pona bino pona koyoka pe ba conseil na bino ata financièrement te ata moralement et ça la répétera bien bo rami mingi njemba bersi mwana parce que soko yoki njemba bersi mwana orozonga parce que o ya musala quand na ucholo ba ya vraiment musala ce qui olingi ba pesa musala na valeur fo yo mo pesa ngo valeur. Merci à Bande Connaissance Bodo Landabiso. Merci à Bino Toubo Landabiso, mon sponsor officiel, Papa Ephraim Abedika Sembe. Merci à Maman Mireille. Ngana linga Bino Nabike Bino Pe. Iska Boza Bolinga Anga. Tout mon ani. Barbing Mongondi, Louis Delifeta.